Moi je vois mal, je vois très mal que un père de famille parce qu'en dehors d'être un ministre, il est père de famille, papa na kati ya libota. Oyo bana bakendaka pe classe mais on se permettre à détourner mbongo oyo eza destiné pour na éducation. Ah ah ah, ah non. Non franchement. Bo dessiner mbongo pona education, bango baoliaka ba mbongo, bazwaka ya bango bana batindaka na poto, bana na biso batanga ba classe basilisaka mais bana na bango ya ba poto basalaka pe ba aventure na poto bayaka kokoma bakonzi awa makambo oyo esili. Ah, donc procureur général eza ba dossier ya ko se saisir d'office eza ave mobimba ndeko Albert Yuma alobi bokanga ye faut kokanga mutu wana. Nakoki ko rappeler ba contenu ya sortie na ye te po mutu nionso alandaki yango. Tokobetela bango maboko te. Ekomi nini? Et puis ba ndeko ba legislateurs, ba biloko na bino bokoma wana ya genre soki journalier abeti 2 ans, pardon 2 mois na milieu ya na milieu professionnel akomi directement engagé avec contrat à durée indéterminée. Wana eza théorie. Mais na pratique eza bongo te. Nous sommes un peuple fort, nous sommes un peuple puissant, toza un peuple irreversible. Pour preuve, tout le monde bayinaka biso sans raison. Pays na biso mokili mombe ezo convoiter yango, baoboma biso gratuitement sans raison. Bonjour et bienvenue à notre émission politique sur notre chaîne Mosakoli Chako TV et merci de nous avoir suivis. Aujourd'hui, nous sommes là pour répondre à toutes vos questions. Si c'est votre première fois de nous suivre, n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne pour ne pas manquer le prochain numéro. Aujourd'hui, nous avons comme invité Maître Bola. Ensemble, nous allons répondre à toutes vos questions ainsi que vos préoccupations. Bonjour Maître. Bonjour Madame. Comment allez-vous Maître? Ah, na ngolu ya Nkolo, Nzambe azotia loboko. Merci maître, merci na ndenge o répondre na invitation na biso. Merci madame. Euh, maître, mituna eyeli biso ebele, ba, ba question eyeli biso vraiment vraiment ebele, sikoyo tolingi toyeba sikoyo. Mituna liboso eyelaki biso, tolingi toyeba maître, tolingi olobela biso un peu beaucoup plus sur euh, le président tchadien qui vient de nous quitter. Yebisa biso un peu beaucoup plus sur ye. Merci beaucoup madame. Oyebi étant chrétien, Bible elobi tolela na baoyo bazolela et puis tosepela na baoyo baosepela. Bible yango moko esi elobi toyina bayini na biso te mais totika bango na maboko ya Nzambe. En tant que un humain, na passer ba, ba message na ngai ya ba condoléances na, toute, euh, na, na, na tous les peuples tchadiens, na famille présidentielle, également na ba président nyonso africain. Personnellement, ngai nayebaki président tchadien kaka ntango aprononçaki euh, projet na bango wana ya Transaqua, c'est-à-dire kolekisa ba mayi ya fleuve Congo na ba affluents eleka na ba bassin mpo bake ekotisa yango na lac Tchad. C'est là que sortie na ye asalaki médiatique nde nayi koyeba ye. Esali pasi president munene donc marechal munene bongo akufa na niveau ya front donc euh, etouche nga makasi mais moi je dis dans tous les cas c'est le Congo qui gagne hein? parce que ba inquiétude nyonso tokutana nango face ya ba mauvaise foi ya bandeko mosusu ya ba pays africains ba voisins na biso ba convoitise na bango nyonso likolo ya mboka na biso en dehors ya kozala opposant radical nasambelaka mpo na bango Nalobi bien nayebaki president tchadien na sortie asalaki abi que je prendrai le fleuve Congo de gré ou de force moto aleki nzambe na makasi aza te nalobaka jour wana nzambe moto asalaka fleuve Congo na kati ya Zaïre moyen mutu a créer ou bien a délocaliser yango ezala te donc moto aleki nzambe na mayele aza te ça c'est un message fort pona bato nyonso baa na ba mauvaise intention ba convoitise pona mboka En dehors ya ko denoncer yango na niveau ya media, tosambelaka pe pona yango. Donc voilà un peu ce que j'ai pour lui. Mes condoléances à toute sa famille et à tout son peuple. Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup maître. Sikoyo maître, tolingi toyeba lisusu un peu beaucoup plus sur euh, l'arrestation ya ancien ministre ya enseignement Willy Bakonga. Pesa biso point de vue na yo. Madame na matondi mingi pona motuna, oyebi Nga nalobaka wana faut ekoma meme slogan ya biso ba patriotes que dans tous les cas c'est le peuple qui gagne. Ba ndeko na biso ba Willy Bakonga baza batu moko boye toloba ngo na koto vraiment ya lingala balekisaki mayele trop. Ocomprendre? Parce que le fait que omoni neti babiso toza bapatriote, eza na babiloko mosusu, eza bainterdit, baligne mosusu eza bainfranchissable. Moi, je vois mal, je vois très mal que un père de famille, parce qu'en dehors d'être un ministre, il est père de famille, papa na kati ya libota oyo bana bakendaka mpe classe, mais on se permettre adétourner mbongo oyo eza destiné mpona éducation. Ah, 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 non, non, franchement, mbongo badestine yango mpona éducation ya jeunesse, même ya bana na ye moko, mpo tokende yango na cadre ya famille na ye. Mbongo badestine mpona éducation ya bana na yo, komo kodétourner yango? Babiloko ya bachance, eloko pamba oyo ya baparti politique epesaki bato, bato bakoma ntina niveau ya kodétournaka bambongo ya baéducation, bambongo ya basanté, bambongo même ya bapersonnes vulnérables. Moi, je vous dis, en dehors d'être l'opposant radical, j'ai pris na recommandaka toujours mboko na maboko ya Nzambe. Nakotaka bajeûne, bomoni suki na nga nde eza, c'est parce que na se privé makambo ezalaka important mpo na nga, mpo na kosambela na situation ya pays oyo. Moi, je trouve ça très mal, je vois ça mal. Bapesi yo responsabilité en tant que ministre enseignement, parce que toyebi azalaki mutu, azalaki d'abord enseignant, ye moko acréaki baécole tout. Toyebi ke so topesi attribution wana, akofaire avancer pays d'une façon éducationnelle. Mais tala badétournement, bamakambo ebele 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 ebele. Et puis tokokɔta na vie privée na ye te, mais soki bato ebele, bafamille ebele apprendre ke bakangi ye, omona baplainte ebakisama, mpo toyebi bapratique na ye, babuzo banda osala na baécole, on connaît tout ça. Mais tomeli yango, tobi aza ndeko na biso. Tala babiloko osala biso siko nde ayoki bana na niveau Braza na 2 millions de dollars. Ata bino moko ovandi na yo, ozwi 2 millions de dollars ya mbongo oyo badestinaki yango mpona éducation ya bana na biso, gratuité, ozo empêche yango, ozo empêche makambo ebele na mboka, okima nango mpona yo moko na niveau ya poto. C'est compliqué, je te dis. État de droit eza awa. Omoni mabolongo na nga oyo, nabeta yango na se, nabeta yango na se jour et nuit mpo na bonheur ya pays. On ne peut pas continuer comme ça. Moi, je dis vraiment coup de chapeau na baautorité. C'est une première, hein? Je suis opposant radical, mais lorsque les choses se fassent bien, en tout cas, il faut tobetela yango maboko, tobeteli yango maboko. Akende comme ça, il va citer bande na ye mobimba, bato oyo nyonso baliaka na ye bambongo wana, bato base décidaki bakweyisa mboka oyo, bakomisa mboka lokola poubelle, hein? Je tala kaka mbongo, ça fait très mal, hein? Bodesine mbongo mpona éducation, bango baoliaka bambongo, bazwaka ya bango, bana batinaka na poto, bana na biso batanga baklase, basilisaka, mais bana na bango ya bapoto basala mpe baaventure na poto, bayaka kokóma bakonzi awa. Makambo esili, ocomprendre? Je vais moi-même suivre son procès kobanda ebandeli ti jour bakokondane ye, mpe tokolekisa yango na média. Merci beaucoup, madame. Merci, maître, vraiment merci. Tosepeli na réponse na yo, tosepeli nango makasi. Papa Chako mpe asepeli mingi na réponse na yo. Sikoyo tolingi tokɔta na sujet mosusu, maître. Sikoyo tolingi toyeba par rapport à avis na yo, hein? Avis na yo par rapport ya sortie médiatique ya monsieur Albert Yuma. Pesa biso nano avis na yo. Franchement, en dehors ya kozala, mpona rappeler yango maintes fois mpo bato bayeba ke moi, je ne suis pas opposant républicain, moi, je suis opposant radical. En dehors ya baattribution na nga en tant qu'opposant, toza bajuriste. Alors, sortie médiatique ya ndeko Albert Yuma, nakoya korépéter yango awa te, mais nazosalaka appel na procureur général de la République. Ndeko procureur, oza juriste lokola biso. Basortie médiatique mosusu ya bapoliticien elekaka kaka te na cadre toza na état de droit, toza na liberté d'expression. Non, babiloko mosusu eza baave, omoni moto aleki aavoue, ce sont des preuves oyo déjà faut se saisir d'office mpona babiloko wana, eza ave mobimba. Franchement, le pays est aujourd'hui paralysé mpona bapratique na bango mabe mabe wana. Nous, on est là, on se dit que tant tokokola nanu, toyebi ke le Congo, c'est le paradis. On se disait que Dieu venait dormir au Congo, mais tala babiloko to apprendre derrière bango. Lui croit que makambo alobi wana, c'est pour nous dire que mboka eza na eloko te, ou au contraire esala biso motema, parce que bavieux oyo tosalaka confiance, tobi ke non, c'est un papa, c'est un vieux intègre, alors que à la base tose trompaki biso nyonso. Donc, procureur général, eza badossier ya kose saisir d'office, eza ave mobimba. Ndeko Albert Yuma alobi bokanga ye, fo kokanga mutu wana. Nakoki korappeler bacontenu ya sortie na ye te, mpo mutu nyonso alandaki yango. Tokobetela bango maboko te, ekomi nini? Merci, maître, merci mingi na réponse na yo, tosepeli makasi. Sikoyo tozongi nanu makambo ya gouvernement, maître. Sikoyo tolingi toyeba na makambo ya gouvernement sous Félix Tshisekedi, est ce que jeunesse ekoki mpenza koespérer? Yebisa biso nanu. Effectivement, madame, étant opposant radical, biloko mosusu tokobeta sete mpe tokobeta fimbu nde tolobaki na baémission précédente que il fallait pas bazwa 50, pardon, 47 bapesa jeunesse, 53 bapesa bavieux. Non, eloko wana toboyaki yango. Mais dans le cadre kaka ya kokota kopose baquestion ntina niveau ya présidence, kotala bato nini oyo baza fiable mpo tosala na bango échange, on a compris que le chef de l'État, il a donc, a envoyé pour la jeunesse un signal fort. Atindeli biso signal fort oyo bato ebele bakokoka kodécrypte yango te. Donc c'était un message codé. Il fallait bato ya mayele, bato basalaka baanalyse lokola biso, toya todécrypte yango de façon ke topase message ya jeunesse. Nazotanga bakombo ya bato oyo bazoprime lelo na niveau ya scène politique mpo bajeune bacomprendre que jeunesse ekomi kozwa petit à petit place nango. Soki ozwi neti vice président de l'Assemblée nationale, honorable Jean-Marc Kabunda, c'est un jeune, il a 40 ans. Mpona bato bayebaki te, ndeko Jean-Marc Kabund, vice-président de l'Assemblée nationale, aza na 40 ans. Ça, c'est parmi les signaux forts au chef de l'État bwaki na jeunesse. Okozwa ndeko Guy Loando, azalaki sénateur, actuellement ministre de l'aménagement du territoire, il a 38 ans également. Eza signal fort pour la jeunesse. Okozwa ndeko Yves Bunkulu, oyo azalaki ministre ya tourisme, akomi ministre ya jeunesse actuellement, il a 38 ans également. C'est un signal fort aussi. Madame Aminata, azalaki député, akomi vice-ministre ya EPST, il a 20, elle, pardon, elle a 28 ans. Eza signal fort, faut comprendre. Toyei kozwa premier ministre Sama Lukonde, lui, il a 43 ans. Eza signal fort. Donc bandeko na nga bajeune, botika babiloko ya kidia lelo wana, botika yango, boya to réfléchir. Si ya soutenir, to soutenir bajeune oyo bakoti déjà motu na kati ya sphère wana, komemelaka bango badesiderata na biso de façon ke bafaire avancer pays progressivement, parce que dans tous les cas eza mboka, moto egagné. Pourquoi pas kopesa bango rapport? Moi, je suis opposant radical, nakobanda kopesa bino baidée, mais oyo namoniki eza na ntina te, je vais frapper. Vous comprendre? Donc pour moi, c'est aussi un moyen à féliciter chef de l'État, parce que avant qu'on se le dise, bato ebele bacomprenaki ye te. Il fallait kokɔta na racine, na profondeur ya makambo ya vision na ye pour comprendre souci na ye et puis badécision na ye. Donc c'est dans ce sens là pour la jeunesse, bogarder espoir, les meilleurs restent à venir. On est ensemble pour soutenir bajeunes oyo baza déjà mieux placés pour l'intérêt du peuple. Merci beaucoup. Merci, merci maître, merci beaucoup mpona réponse na yo. Sikoyo maître, tolingi toyeba sikoyo, hein? Yebisa biso nanu, à partir ya indépendance, depuis indépendance ya mboka na biso ti lelo, hein? Eloko nini ozodeplore? Eloko nini ozodeplore mpe apport nini okopesa na makambo mpo échanger? Yebisa biso. Madame, en tout cas nadeploraka makambo nyonso. Naodeplore tribalisme, naodeplore le fait que SMIG ya congolais ezalaka ku te. Franchement, omona prisonnier auti Inde, toboyi te, baza bapartenaire mpo baye kotravaille na mboka na biso. Un prisonnier auti Inde, aye afungoli neti entrepôt ya bafriperie, mais aengage bacongolais oyo baza même balicencie na badocteur, afutaka bango ba 100 $, pendant ke ye na bandeko ne baprisonnier ya Inde bazwaka ba 1500. C'est nous qui travaillons à leur place, bango bagagnaka mbongo. Eza eloko soit comportement moko ochanger du jour au lendemain te. C'est pourquoi eza badesiderata tokotiaki ministre ya travail passé, madame bon, j'évite son nom, mais asalelaki yango te. Nazopasse message direct na ministre ya travail actuel, nayebi kombo na ye te, mais rolanda vidéo, parce que actuellement tout le monde suit nos vidéos. Donc ndeko ministre oyo okoti sika, yeba ke SMIG wana faut redresser yango. Là où eza bacontrat verbal ya mosala, il faut komisa yango bacontrat écrit. Et puis bandeko balégislateur, babiloko na bino bokoma wana ya genre soki journalier abeti 2 ans, pardon, 2 mois na milieu professionnel, akomi directement engagé avec contrat à durée indéterminée, wana eza théorie, mais na pratique eza bongo te. Or bobeta baeloko wana mpo boyebi ke bacommun des mortels baza ebele, bakotenir compte te mpo bino mo mpe bocréa basociété. C'est une mauvaise foi. Yo moni baétranger baoya baomonela biso, bazomarche sur nous. Eza babiloko tokotolérer te. Tala, kobanda na 1959 zonga Congo ezalaki bongo te, bien que ezalaki colonisé par babelge. Nazosenga te ke colonisation ezonga, mais nazosenga mwa mentalité wana oyo ezalaki na période wana, so tozongisi yango, ça sera pour le bonheur du pays. Lelo SNEL akoma kokata courant ndenge nyonso alingi, Régie des eaux koloba même pas, ata bino moko. Yango momoni ya baémission même présidence na biso, ndeko Guy Loando, aménagement du territoire ezokipe mpe énergie. Tia bamoyen en pratique. Biso toza wana mpona kosoutenir yo. Tia bamoyen en pratique. Mboka ekoki kokufa boye te. Tozotala héritage na biso, yango patrimoine na biso, kaka mboka oyo, hein, bandeko, tolamuka, totika nano babiloko oyo Wera asalaki boye, JB asalaki boye. Il est temps to se concentrer. Ta mpona bato bayebi te, omoni politique, hein? Politique, il faut kaka biso nyonso tosokipe na yango, mpo soki bosokipe na yango te, yango esokipe na bino. Eyo abetelo porte te, mais omona lipe emati, omona mai ebimaka susu te, omona bokoma na bacoupure ya bacourant. Imagine na niveau ba RTNC, biso bato wana, babarrage ya bainga na bazongo, mais RTNC yango mosala bapublicité ya badélestage. Mboka ekema mpe tokokanga monoko te face ya baantivaleur wana, tokokanga monoko te. Lelo so omoni, tala na époque ya banda, totia même na date ya bacréation ya église kimbangiste, banda 1921 ntina 1959, na bataxi bus, même na 207 babus nyonso ezalaki, bato oyo bazalaka bayebi, bato banda ovanda ba 4 4 ya kofinana na baban te, ezalaki quand même na bakiti. Bandeko na nga baministre ya transport, pourquoi botikaka moto asombi bias na poto, eye awa na bakiti, alongola yango mpo atya baban? Ata bino moko, bino bokanisi population eza te? Bozwa baministre, bozwa badéputé, il faut bomiliter mpe en faveur ya population wana. Donc mama, oyo eza badésavantage, babiloko na omona ke ezofaire avancer pays te. Soki na bandi koloba ngo awa, tokobeta ata une année. Nalobaka kaka yango na suki wana, eza bagrande ligne. Na baémission koya, na kocontinue kaka kokɔta na profondeur. Alors, dans le cadre ya solution, eloko ya liboso na osenga, tozonga nao na baorigine, hein? C'est très important, tozonga na baorigine na biso. Histoire ya Bakongo ebandaki wapi? Ya Baluba ebandaki wapi? Ya Batetele ebandaki wapi? Ya Baswahili ebandaki wapi? Ya Bamongo, Bangala, Bangwandi, Batutu ebandaki wapi? Ensuite, ntango mutu na moto akoyeba place abandaki, mpo toke ekutana na biso kaka likolo na ancêtre commun moko, bandinga nkuvu wana. Ntango toke kokutana kuna, c'est là que tokoréfléchir ensemble na histoire ya Congo. Parce que lelo toza na badifficulté, tobenga chef de l'État, azobunda butu moi, abengisa bainvestisseur baya, mais tobosani ke bato tozalaka na baindustriel awa na mboka oyo. Lelo na otanga bakombo na bango te. Tozalaka na babanke ya biso moko, bato bacréaka babanke wana awa bazalaki, baracine na bango mpe ezali. Na promettre bino déjà, na émission ezoya prochainement, tokobeta non historique ya bato bazala baindustriel na mboka oyo, nde babandaka na bato bacréaka babanke mpo na mboka. Du apport na ngai eza tozonga na baorigine na biso. Alors, lokwa bato ebele bazoignore baorigine, na émission ezoya tokoya tobeta sete, tolakisa tobandaka na 1, toye na 2, ti na place toza lelo. Merci beaucoup, madame. Merci beaucoup, maître. Merci mpenza na réponse oyo opesi biso. Vraiment tosepeli makasi. Sikoyo motuna moko oyeli biso sika sikoyo, maître, hein? Tolingi toyeba par rapport ya situation ya Est, par rapport à situation ya Est, ndenge ezoleka, eloko nini oko assurer population na babain sanglant, batuerie oyo eutaki koleka? Tomonaki chef de l'État azalaki complètement passif. Sikoyo tomoni vraiment ke lobilobi touti, tomoni ke akoti mpenza makambo yango, azwi mpenza makambo yango. Sikoyo asengi kutu na renfort. Sikoyo tolingi toyeba, pesa biso point na yo, pesa biso eloko nini okolobela, eloko nini okoassurer population sur le point, sur ce point. Je crois que Congo mobimba, je vais dire baressortissant congolais nyonso ya mokili, na baoyo biso tozawa, na baoyo balibanda, baza na mposa ya koyoka un mot venant de nous par rapport à situation wana. Je rappelle toujours que moi, je suis opposant radical, mais lorsque une situation ezomeka kocontenir, même kodépasser baefficacité na biso, il faut totia na maboko. C'est là que j'encourage le président de la République na démarche oyo asali, parce que personnellement mpe na ndo omoni azalaki passif par rapport à situation wana. Est ezalaka lokola loboko na kati ya nzoto ya Congo, ndenge moko mpe na Équateur eza lokola lokolo, Mbujimai eza lokola libumu, Goma tututu eza lokola mutu. Est eza partie moko na nzoto ya Congo. Soki partie moko ezobela, nzoto mobimba ozala mal à l'aise. Moi, je voyais comme si le président était passif face à cette situation. Ça me faisait très mal. Yango moto ando kobeta sete butu moi, mais Dieu merci, lokola bimi, moi je ngai nalandi contenu mingi mingi ya message ya passé te. Moi, je salue seulement la détermination ya président de la République face ya situation wana. E soki na koyebisa bandeko na ngai ya Est, ya partout, bosala confiance, totikala na attitude moko, distraction te, masanga te. Distraction te, masanga te, état ya prière. Parce que soki botangi même na niveau ya Habacuc chapitre 2 verset 8, bocomprendre que nous, nous sommes le peuple de Dieu. Nzambe azomona bakolela na biso nyonso. Dieu est en train de voir tout ça. Alors tolongwa na distraction, il est temps. Bandeko ya baarmée oyo bakorenforcer biso, baarmée FARDC, même la police oyo boke soutenir, il faut frapper fort. Il faut bo frapper fort de façon que lokola bonne foi na biso ekotaki, installer message ya confiance oyo ya père na kati ya bango te. To frapper fort parce que dans tous les cas, c'est le pays qui gagne, hein. Nous sommes un peuple fort, nous sommes un peuple puissant, nous sommes un peuple irréversible. Pour preuve, tout le monde bayinaka biso sans raison. Pays na biso, mokili mombe ezoconvoite yango, baoboma biso gratuitement sans raison. Eloko nyonso nde tolobaka, tout le monde, je dis bien tout le monde, aza na dernière souffle na ye. Mutu nyonso aza na limite na ye. Chacun a sa date d'expiration. Yo moto osala mabe lelo, yo moto ozoconvoitise, ozokanisa déjà na osala mabe lobi, yeba ke fin na bino yango oyo. Bandeko na biso ya Est, toza ensemble, totikana soki moke te. Bandeko na biso ya diaspora oyo babetaka sete na makambo eleka na mboka oyo, tosoutenir bino. Bandeko mpe baa na kati ya Congo, toza na même avis, topartage baambition moko, komba moko. Ngai mwana mboka, opposant radical, nakoabandonner komba oyo te. Donc c'est le point oyo ngai nalongwe na kiradicalisme na ngai mpona kosoutenir pouvoir en place, mpona koéradiquer baconflit wana, babain sanglant wana, batuerie, bamassacre wana na bavol nyonso nyonso epere na Est. Merci beaucoup. Merci maître, merci vraiment na ndenge orépondre na invitation na biso. Maître, ozali susu na eloko ya kobakisa, un dernier mot, mot de remerciement? Merci beaucoup, madame. Moi, je dis toujours, dans tous les cas, c'est le Congo qui gagne. Soki bato nyonso bakomi na bapensée un peu positive oyo ngai na nango, comme quoi le Congo gagne à tout moment, omona ke subconscient na biso akobanda koexécute kaka makambo eza na faveur na biso. Donc pour ne pas kozwa temps ebele, parce que babi le temps, c'est de l'argent, je vais souhaiter un joyeux anniversaire à mon fils, akokisi 3 ans lelo. Donc joyeux anniversaire papa, de bonnes choses à toi, va loin et prospère à tous égards. Ton père sera toujours là pour militer en ce que ton avenir soit meilleur. Napesi mbote également na bacongolais nyonso baolanda biso oyo toza na bango komba moko. Napesi pasteur Chako mbote, napesi monsieur Tangi Lelo Edi mbote, napesi également monsieur Guy Lelo mbote, napesi pasteur Jean-Luc mbote esika azali. Donc na français balobaka: citer les uns, c'est oublier les autres. Mbote na bango nyonso batikali. Tose soutenir, tosimba na maboko na maboko, mpo bitumba eza makasi. Soki tovandi boye, bitumba ekosila te. Ndeko Vivian na niveau ya Paris, fo tose soutenir. Ndeko Derik na niveau ya Paris, ndeko Christian na niveau ya États-Unis, ndeko Billy na États-Unis, topesa na maboko. Ndeko lutte ya bino ya libanda, soki toassocier yango na lutte na biso ya kati, c'est le Congo qui va gagner. Merci beaucoup, que Dieu bénisse le Congo. Merci beaucoup maître, merci. Tokomi na suka ya émission na biso. Merci na yo moto olandaki biso. Kobosana te kos'abonner na chaîne na biso soki eza mbala no ya liboso ya kotala biso. S'abonner, bos'abonner massivement mpona kozanga émission ya mbala nsima te. Prochainement tokolobela sur baorigine na biso, donc s'abonner mpona kozanga te. Napesi papa Chako mbote ainsi que mwasi na ye, maman Julie, maman ya bana ebele. Napesi bino mbote. Napesi également na Onosha Ngonga mbote, mbote. Napesi mpe na cameraman na biso abimaki biso mbote. Et merci beaucoup, à la prochaine.